Basi na ye akomi kobaluka na bana basi, bana, bana wana ya basi wana, bana wana bazalaki nanu ba mineur. Ndeko wana akomi kobima na bana wana, kobima na bana, akomi kobima na bana wana kuna na Turquie. Kuna bato bayokaka te nde evandaka communauté, ka communauté na biso congolaise bayoki ke mutu wana abatelaka bana wana, bazalaka bana na ye te, bana sœur moko avandaka na Congo atindile awa mpo azalaka na bango. Mais akoma kozwa bana wana basi, alia bango. Communauté tomboki ti babi te, faut tosala quelque chose mpo bana baza na moto akoyeba na kokotela bango te. Babengisi tata wana, bavandisi ye, awangani, abi te, ngai asala eloko te. Na babengisi bana, bana lokola bazalaki na place ya kokende te. Mama Jo Lwemba, que Dieu te bénisse. Mama Jo Lwemba, Jo Lwemba, Jo Lwemba, que Dieu te bénisse. Mwana ndako mpenza. Lokola bazali na place ya kokende te, bana moye basala autre, mais ezali bango mpe badémentir, babi te, asalaka biso eloko te. Baye kotika bango ti mama na Kongo ayoki ke bana na yo tinda kuna, bana bakoma kosakana na bango. Bana bakoma, tata wana otindela bana akoma kosakana na bana. Mama asali tu na bokasi ya bomwasi nde azalaki na Kongo wana, asali tu, afuti ticket Turquie. E wo akomi na Turquie. Ntango akomi kuna, abengi tata wana, abi: "Ah, naza na aéroport awa, yaka kozwa nga." Tata ngo aye, aye kozwa ye. Yo otindi bana pa ya motu, nzoka tata wana atindilaka bana, atikala komona ye te. Ezaka motu nde tosololaka. En tout cas, réseaux sociaux oyo eza na makambo, baconnaissance mosusu tosalaka, tokebaka. Atikala komona ni tata wana te, bamonana ni boye, basolola te. Ntango akomi na aéroport, amoni tata nga, bi: "Oh, yo nde ye ngai." Abandi nde kolula tata: "E, ozala kitoko, e oza beau gars nde boye." Akomi kolula tata wana. Tata ngo, ntango amoni bongo, lokola ye azalaki da na molimo ya mbindo, molimo ya bujabulu na kati na ye déjà, sali ye bana, abi oyo mpenza nde azolula ngai ye mpenza, nosalela Thomson ti akomi su koleka. Mama alie bana, abandi su kolia mama, abandi kolia mama, kolia mama ti bakontinue, bakomi na bomesani na bana na mama, asangisi bango nyonso na sani moko. Ekotika wana te. Mama ngo lokola azalaki deya na bavie na ye, esamesana na ye na bavie wana de, ezalaki motu moko aza na ye, motu moko oyoki tantôt plutôt. Mama masanga mpe atika te, masanga atika te. Mama komela masanga, soki akei na bajeune garçon te, akokende na tata wana. Soki akei na tata wana, mama akomi kosangisa équipe nyonso nationale ti ye kokóma na moma moko, bajeune garçon basali ye jeu kuna kaka na mboka Turquie. Nga moto abeti ngai lisolo, ye moko, ye moko alekaki na nzela wana, esali ye somo. Abi ye achange na ye, abongwani, abongwani na ye, alingi na ye te, ezosala ye pasi na ndenge mama azokontinue lisolo. Mpo ye ngai oyo koluka, naza mosali na Nzambe te, naza mosali na Nzambe te. Yo faut luka mosali na Nzambe, okende kose kotubela, obi oluki ata sango moko, tubela. Abi ye aleka mpe na nzela wana, abi mama bakomi kosakana na bana mike, kosakana, kosaka, bazosakana na ye. Mama soki baye kosala ye jeu, babi lokola mama oyo azalaka na ye kaka bongo bongo, tika tosala ye jeu. Bazwi, bapesi, batiela ye masanga, batiela ye masanga na verre. Na kati ya masanga bazwi, batie drogue, bamelisa mama wana. Mama wana alangwe. Ntango alangwe, cinq garçons, cinq garçons. Mpo ani patata tokozala motema mabe? Mpo na nini tokozala motema mabe ya boye? Mpo na mokili toza na motema boye, tolingani te. Cinq garçons bakenda na ye, bakenda na mama wana. Do mama, mama asambwe. Mais siko bato ya kati ya communauté ezosala bango pasi, ekomi osala bango pasi. Yango na lisika yo okóma te, likolo ekweya. Mama ovandaki na Congo, ovandi na Congo na bana no 10, okovanda na yo te. Bino kasi po ntango boyoka yango, po ntango boyoka yango na sango, po te eza na couleur te, po ete eza orange te. Bana no bazalaki na Congo, babandeli na bango kotanga le mosusu, lobi balinga bazala bato na Congo, omemi bango na mboka Turquie nde baza wana. Nayoki batangaka te, bana baza do, baza éparpillé, baza na eloko ya kosala te. Mama, est-ce que ozotonga avenir na yo? Alobi eza nini futur na yo? Bango wana bato baprésident ya lobi, bango wana yo oki kokaba bango na mboka Turquie, hein? Ya mibali batangaka te, ya basi kutu koloba te. Ya basi lelo bakóma na bango, soki moto awuti Poto aye, soki asi apesi ye ka mwa 10 euro, ake na ye, apesi ye mwa 20 euro, ake na ye. Bamama yango naya kobeta na se te. Bamama oyo boza, toza na baza na kati ya Afrike, oyo boza na bamoye, bana na bino botindaka na poto bitindela mwanza te. Poto yango mpe nini? Poto ya Turquie. Soki mwana akoya na mboka ya Belgique to be akoya France te, tika ya vana na Congo, atanga bakelasi na ye, atanga bakelasi na ye. Mpo tozosala, tozoyebana kobebisa avenir ya bana, avenir ya bana na biso. Bango nde baza nini na biso ya lobi ti. Bango nde mutu bakoyeba kosekisa biso lobi. Me ntango tozoyebana kolakisa bango nzela ya malamu te, biso tozotia bango kaka ke non, tozotala kaka kende kuna. Lokola Antoine atindaki voiture, mwana ye Jean Kola ye kuna akenda banda kala, lobi lobi atindi kuna, atinda kuta eloko te. Me tala oyo akenda ye lobi lobi, atindi voiture. Mama, oyebi lolenge atindela ye voiture wana te. Na poto balokotaka mbongo te. Poto eza pasi. Totika bana na biso batanga na Congo, batanga na Congo, lobi bakóma bato. Awa na poto eza na baclasse, baclasse eza mpe nini te, oyo eza soki ndenge nini te. Non, awa mpe baclasse bake bafa, baclasse ezala gratuit, classe ezala gratuit te. Classe mpe awa bafutaka classe, awa mpe bafutaka classe, leta futaka classe. Ntango omoni oza na possibilité na olingi otangisa bana na Congo, tangisa bango na Congo. Yo soki okebwaka bango na mboka Turquie, baya ta Belgique, France te. Pa mama na moto oyebani nde na réseaux sociaux, oyo omoni kaka na réseaux sociaux, bokutani te, bosololi te. Papa, mama na nga, e Nzambe na ngai, boso okabaki bango pa ya ndoki. Mpo wana ezalaki da diabulu te. Abebisi yo bana basi mibale, ake na bango, asilisi na bana basi te. Yo moko mama mpe susu azwi yo. Bamama, tososolaka ko. Bamama, totika buzoba. Tozosala, tozosala buzoba, tozokoyokisa soni. Nzambe na biso na lola azosepela te, Nzambe azosepela te. Mama, koba na yo ikota lobi, yaka awa, hein? Bajeunes garçon nyonso basi basilisi yo, basilisi kaka yo te na bana na yo. Sikoyo okomi koteka bana na yo na bato bautaka poto. Mama, luka Nzambe, luka Nzambe, luka kimia, luka kimia. Mpo na bisika ozoteka bana, moto aya kopesa bana na basi maladi, oyeba ete auta wapi, oyeba ete auta wapi. Bandeko na ngai, totika baerreur oyo tosalaka wana. Omoni kaka moto azala na poto kuna, natindi nde mwana na ngai. Est-ce oyebi motema na ye? Oyebi motema na ye te. Mosala ya asalaka kuna na poto, oyo oyebi yango, hein? Oyebi te. Peut-être aza ne motu moko, aza ne criminel ya libela. Yo ozwi bana na yo, otindili ye, oyebi ata état d'âme na ye te, oyebi te ti aza marié. Omoni kaka na réseaux sociaux, bosali kaka kone. En tout cas, réseaux sociaux oyo eza na makambo ebele. Tokeba, tokeba na réseaux sociaux, tokeba na réseaux sociaux. Bamama oyo toza, oyo bandeko boza na Kini, boza na possibilité na bino ya kotangisa bana na bino, botangisa bango na Kini kuna. Soki oza na possibilité ya kokomisa ye na mboka ya Belgique te, tika ya vanda. Kotinda, kotinda ye ni Turquie, ni na Russie, soki wapi, soki na Grèce te, ni na Maroc, kotinda te. Tika mwana avanda na Congo wana. So akobima ministre, alobi akobima. Soki omoni oza possibilité, otindi ye na Belgique. Soki omoni ekoki na Belgique te, tika ye. Tala bana nde bakomi, eza pasi, hein? Eza pasi. Ngai atake mama koyoka liso likambo boye, bana bakomi mitelengano na mboka ya Turquie kuna, hein? Bana bakomi osakana na bango, motu nyonso akouta poto akoyeba bana wana. Eza kitoko te, eza kitoko te. Mpo moto ayo apesa bana na malade boye, oyeba te. Yo mama, soki yo mesala no bavie wana, okotaka no kota poda, kota kende kota, respect mpe eza te. Nani akorespecte yo? Ata bana no bakorespecte yo mpe te, mpo yo moko ozokota awa. Lobi Jean Claude akotaki, lobi Antoine akotaki, Jean Marie akotaki. Bamama, tosi respecte, tosi respecte, topesaka nzoto na biso valeur, topesaka valeur, hein? Lisolo ezosalanga mabe makasi, esalanga bien tatake mama, hein? Yango nayaka, nayaka, nayaka mpo naya kotelemisa baoyo bazokweya, baoyo bazokende mabulu. Yo oyo oza na libulu, omonaki, oyebi ke lisolo oyo ekweyela libota, peut-être ezoya kokɔta na ndako na ozwa mayele. Kotinda mwana na yo te bisika oyebi te, ni na bavacances. Botinda bana na bino bisika oyo oyebi te. Botalaka place ya kotindaka bana, botala bisika ni bana bakotia makolo. Mokili se ebebi nango, mokili ekomi mabe makasi. Mitema ya bato toyebani su mitema te, kaka Nzambe ka moto ayebi mitema na biso. Koma oyebi motu ka na réseau sociaux, zwa mwana notindela ye mwana, ezalaka te, ezalaka te. Mama, soki oyebaki oya kosala noki mobulu na yo na poto, fala oya no yo moko. Tika bana bato, bana bakomi, bakomi souffrir, bakomi éparpillé. Bamisusu balalaka, bakoma kolala mpa bacamarade. Ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur. Yo ndeko oyo opesaka lisolo, yo leka na nzela mama wana, fo luka bapasteur, pesa yango nde mpa bapasteur. Oni lisolo obeteli nga, pesa yango nde mpa bapasteur, mpo yo mpe Nzambe alimbisa yo, olongwa na mbeba wana. Ngai yo kotubila, olobi mpala ngai naza Nzambe te, ngai naza Nzambe te, naza un simple moto Nzambe atia na mokili, naza un simple mopanzi sango. Oui, merci, parce que opesi opesi ngai sikoyo napesa bandeko mosusu mayele, mais ezosengela ngai te. Lisolo oyo ezosengela ngai te, esengeli baoyo baza bien placé, bapapa na biso, bapasteur. Bango ndembo bakomema yo na nzela malamu, baprier mpo na yo, balongola milimo eza pana mpo yo mpo olekaki na nzela ye mosusu. Bututu eza mpa mama wana, boyebi te mpo ya koma komona mibali nyonso akoma koleka na bango. Boyebi oyo nini elonama kati na ye? Boyebi elo eloko nini elonama kati na ye? Mpo ezalaki da eza semence azalaki nango deya kati na ye na Congo, mais aye nango a mpo nga na kolinga te ke nakuti mwana mobali, nayoki ke bana na nga basi, mobali oyo abebisi bango, nake lisusu na mobali yango. Nasilisi wana te, nabandi kosilisa bajeune garçon nyonso ya centre. Mais seke eza nango ndenge na nga, seke eza nango ndenge na nga. Sikoyo oza na souci ya bana na yo te, avenir alobi ya bana yo kutu ezolobela eloko te. Mama, mpo ntango mpe nano okomi yango te, poto ya Turquie, poto ya Turquie, Mama, sosola esika ozali, sosola, tika Nzambe akɔta kati na motema na yo, apesa yo mpenza kimia, alongolo molimo na kindumba. Nzambe alongola yo molimo na kindumba, mpo oza nango, oza na lemoso, oza na serpent oyo azotravailler kati na yo. Oyo okomi kotinda na bana na yo ya basi basala kindumba na bato oyo bazowuta pota. Ye apesi ye 10 euro. Eza pasi, eh? Eza pasi makasi. Mama, luka Nzambe, luka Nzambe. Bamama, tomipesaka kilo. Nazobeta mpenza sete bana, avenir ya bana ya lobi eza nango kaka poto te. Bamama ya Afrique, biso toza na bapoto, toza na biso ya bancouleur te, toza na couleur te. Tovandaka mpe na minyoko awa, tovanda na minyoko. Nga ndeti nga awa nakobeta bino témoignage mo entre parenthèse, nakokɔta na lisolo. Navanda na mboka poto, mais nazanga, nazanga ata 10 euro, nazanga 10 euro na poche na ngai jour moko. Oyo biso na viva ndenge nini? Natala likolo, natala na se, ngai da nateka milangi, milangi oyo, milangi bakende ozongisa. Yebi te, bana poto mingi bayebi. Nakenda mpe na magasin, nazongisa mpe ya milangi, epesanga 3 euro 50. Nasubi mapa, nasombi na mai. Mpo nayebisa bino ke na poto en couleur ezalaka te. Moto akoki kozanga na poto nde bomoni nga angasi nazanga, nateka mpe ya milangi, nasombela bana na nga mapa na mai. Poto eza en couleur te, poto eza nango te ke motu nyonso azwaka. Nono, bato mpe baza bavanda a baza mpe bafaser, bazali baoyo balalaka na libanda, bazali. Mama, sikoyo yo ovandi na Kongo, oza na bozwi na yo, ozwa bana na yo ya basi na mibali, okangisi bango, bango 10, mais mbongo wana otindaki bato 10 wana, mama, na Kongo kosala eloko malonga, bana no bavivre bien. Tosalaka erreur te, bamama. Sikoyo bana bavandi na mboka Turquie, bazotanga te. Avenir na bango alobi eza nini? Lobi na bango eza nini? Bana wana bakozala banani lobi? Erreur na yo, mama. Bana wana bakozala banani lobi? Mama, nazotuna yo, yo mama oyo yo miso ozotala ngai, hein? Oza mpe na même citation, ozwa bana na yo ntina na mboka ya poto, bana basalaka eloko te. Mama, toyeba place nini totya lokolo, toyeba place nini tozope totinda bana. Esika okóma te, likolo ekweya. Esika okóma te, likolo ekweya. Bamama, likolo ekweya. Tosalaka très attention. Réseaux sociaux oyo eza na makambo ebele. Mama, yo ozwi bana otinda moto omona te, oyo oyebi état d'âme na ye te, oyebi te atambolaka wapi, akendaka wapi, akutana na nani, azalaka wapi, alala bana kutu bisika bake kolala. Mama, oyebi te. Ovandi mpe na mboka Kongo, ovandi mpe à l'aise. Ah te, yango na oyeba, nayebi te. Bato mingi mpo bayebi mpasi ya maternité te. Franchement, mpasi ya maternité, bato mingi bayebi yango te. Mpo kasi oyo ezaka 9 mois oyo tobemaka, oyo nauta oloba la fois passé na émission nanga, 9 mois kaka oyo obemi mwana no, 9 mois okei na ye ntina terme. Oboti mwana, obandi na zero, eh, ndenge ezala basoyi, eh, bamisusu ozokoka kofungola frigo te. Aye ti oboti mwana. Ozwa mwana yo mpe bana no 10. Nzambe asali yo mpe ya grâce. Bamisusu bazoluka ata kaka lisu moko. Azwi te. Yo ozwi 10. Mama okangisi bana 10 na obwaki na mboka tiki na mutu oyo oyebi te. Bamama tolukaka Nzambe ko, tobanga Nzambe. Baoyo bayebi mpasi ya maternité te, ozo oyo oboti bana bana nde Nzambe apesaki yo bango gratuitement. Azonga no, mais kozonga su na mbeto hôpital. Zonga su na salle d'accouchement. Po ntango okoyoka mingai wana motu ekomata yo mama na bandi okozwa bana no 10 te nyonso wana eboloko to otinda bango na poto. Otinda bango na Turquie. Po motu moko boye songolo pakala un individu akesaka na bana na yo. Bolimbisanga mpo na terme. Bolimbisanga mpo na terme. Parce que c'est tellement méchant. Eza méchant mpo moto atindeli yo bana na ye osakana na bana na ye, c'est méchant. Osuki na ma bana te okei susu obandi susu kolinga susu na mama na yo mpe mama. Tolukaka nini biso ba mama? Tolukaka nini? Tolukaka mpenza nini? Est-ce que okokovanda makolo na yo, okokovanda na calme te, evandi nango na kimia, ovandi obokola bana, il faut kaka obima kaka na mutu. Eloko nini ezalaka nouveauté na, na kati ya nzoto ya mobali? Nouveauté eza nini mpo mama oboti deja bana, oviva deja na mabala, oviva na mobali. Ale yo mama oboti bana na yo 10, alors que elinga jeune garçon moko boye mpo abanda kosakana kaka na nzoto na sambusa o nzoto, lelo komi na yo, lelo oyo aleki, lobi oyo aleki, oyo azwi atiki. Mama na ngai, tobanga Nzambe ko, tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe biso to ba, biso ba oyo tozo si respecter te. Ozopesa oza na nzoto oza valeur, oza femme de valeur, mais olingi kopesa nzoto na yo respect te. Ozotala kutu age na yo te. Ba misusu balingaka su konuna te. Soki ozomona omoni mpenza ke aza yaya, mais yo benga ye kaka yaya. Mais kaka kobenge yaya. Abe eh nga aza yaya na yo. Nga nazalaka fier moto so abenga ma ya la grande. Et puis sala ngai, esala ngai basai mpo na ozonga na libuma mama na ngai te. Na ozonga na libuma mama na ngai te jaja, na ozonga te. Na okende nde na omata. Ngai na baba oyo bakitisa ba age, rendez-vous na escalier. Rendez-vous na escalier, oke mpe bapesi yo mosala moko bayebisi yo mata escalier okita zonga. Mama okatana ti. Okatana ti. Siko bokitisa ba age poani, bolinga obibaka, bolinga bima na bana mike poani. Bozo mipesa nzoto ya bino valeur te. Valeur esili ya bomwasi, valeur esili, mwasi aza su na valeur te. Po bana bana bako oyo bino bokoki kobota, ya bango wana nde bokomisa mibali na bino. Bango wana nde bokomisa mibali na bino na moya lelo. Valeur ya bomwasi eza wapi? Esika okoki olongola elamba na yo te, ozolongola elamba na yo. Valeur ya bomwasi eza wapi? Valeur ya bomwasi eza wapi? Dignité oyo Nzambe atiaki kati na biso eza wapi? Secret oyo Nzambe atia kati na biso nalobaka butu moi, bozobwaka yango wapi ba mama? Bozotia yango wapi secret wana? Bokoma d'ailleurs kokoma dévoiler ba secret wana pa ya bato oyo aza même pas digne na koyeba secret na yo te. Soki otali moto yango mosusu azotelema liboso oyo yo ozokitisa nzoto na yo, aza même pas digne na kotelema liboso na yo te. Otala boye une grande dame, mais moto aza na ye, excusez-moi pour la terme, tina te. Pona nini? Parce que bozaka na posa ya banzoto. Bolingi banzoto tellement. Nzoto ezosambusa bino, ezosilisa bino bomwasi. Ezokitisa bino valeur ya bomama. Bozoyeba yango te. Bozomona te. Mobali abimi na mwana yo pe mama soki bima na ye. Mais non, c'est c'est abomination. Eza abomination. Eza abomination makasi mama. Oyeba yango pe te, mais oyebi yango. Mais ondimi okende olongola nzoto na yo, bomwasi na yo liboso ya mutu oyo aza digne te. Aza digne te. Li mosusu mobali ozalaka na ye kuta mutu wana bakotelema te, ya pas faute te, ya pas match, mais lokola yo ozalaka na posa bonzoto. Tolingi nzoto tellement pourquoi? Pwani bokovandisa makolo na bino na calme te, à l'aise te, tovanda na kimia ba mama. Tozela temps Nzambe. Ata Nzambe akopesa yo te, vanda bokola bana na yo. Esa nini? Esa nini? Mingi bakende pe abala, abota bana na ye, avandi na ye pe ti ake pe ti Nzambe abengi ye, abali lisusu te. Esa eloko te, longola eloko te. Eza te soki obali lisusu, okufa te, okufa kaka. Eza te soki obali lisusu te, eza ke ovivre te, okovivre no kaka. Eloko mo eza wana echangeaka eza te bamama. Toyeba kogarde nzoto oyo. Dignité ya bomwasi. Hein? Biso moko nde bamama tozomipesa valeur te yango bana wana bazosakana biso. Yango bana bazomona biso eloko te parce que tolingi komipesa valeur te. So ba surtout so balakisi yo ka $500. Omona $500 ya kala. Eh, bisika pene okokende kokitisela nyonso na bopete nyonso na calme nyonso nayebi te. Nayebi te. Ba mama, to changer. To changer. Valeur wana eza wapi? Nzambe ntango asalaka mwasi, asalaka ye na secret. Ntango azosala dan, asalaka ye na lolenge na ye. Mais ntango asalaki Eve, asalaki Eve na secret. Secret wana, Adam ayebaki te lolenge nini Nzambe azosalela Eve. Eloko Nzambe atiaki na kati na Eve, Adam ayebi te. Toza bato ya secret. Mobali azosaka na yo lelo azomona omoni amoni eloko te parce que yo moko ozo dévoiler secret na yo. Okoki ko dévoiler secret na pa mobali oyo omoni kele mosuku aza kutu même pas na ni na, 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 na niveau na yo te. Mais lokola tokoma a na poto biso no tokoma ba farine na sac moko. Ata moto akokaki kotelema na niveau na, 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 na liboso na yo te na kini mais lelo akomi koloba na yo poske amoni yo azozwa yo azomona deya pepele ntango azoloba na yo mpo ozoseka eh, ma sœur tu es jolie oseki mais lobi akoya kasi nde nalobaka asimbi yo na litama ti litama eza bien mpo na nini tolingi komipesa respect te respect eza lisusu te na bana baza bana na biso koobota ozobima na ye kitoko eza wapi eza respect te toyeba na kochange bamama toyeba mpenza na kochange toyeba na kochange mosusu abima na mwana na ye atika mwana na atinda mwana na poto atinda mwana mwana ya depuis kala na poto ayebi mwana te ye aki atikala na kini mwana azonga na kini boye amoni moto akolula te mama na ye mpo ani tolingi kokola te abima na mwana wana mpenza histoire moko vrai ya koexplike te nga moko nayebi lisolo wana pani tozo se respecter te tolingi komipesa bavaleur te bamama tolingi komipesa bavaleur te tolingi kaka soki omoni kaka mobali alati pantalon amatisi na likolo aza tioko yo ye wana ti e ye mpenza ye mpenza e nakakaka mabe eh. E garçon wana nalingaki fort mais ozotala nano age na yo nanu eza na niveau ya garçon wana ozolinga fort te eza na niveau ya garçon wana te mpo ndenge ala grande avandi a naza na mwana nga aza na 24 ans yo jeune garçon ya 30 oyo olinga nga ebanda ndeni ebanda vraiment ndenge nini nakopesa ni linu na ngai te ni, ni sourire na ngai omona yango te toza na niveau ya mibali oyo baza na ba 50 et quelque la na likolo ba 57 58 valeur ya mwasi nde yango wana moto aza na likolo na yo biso tokomi ba mibali oyo baza na ba 30 ans ba 37 ba 40 ans nga naza na 45 ans nakibima na mbala ya 40 ans toke wapi quel peuple tokende wapi où allons-nous tozokende wapi où allons-nous tokomi wapi bamama tozokende wapi tozokoma wapi tomipesa respect tomipesa respect totika oyo tozosalaka totika oyo tozosalaka mokili se eyebi na kochange bato bakomi koluka nzambe bato bakomi komitika epai ya nzambe me yo ozo komitika epai ya nzambe te yo posa na yo kaka nalinga jean marie wana lokola akenda ya dubai ayaka na biloko fo ngai nalinga ye biloko wana fo ekoma ya ngai bamama respect eza te mpo ya nini tozokende wapi bolingi nini bamama ata mibali bakomi bakomi moke na, na, na mokili oyo be na poto yango toluka mibali ya age na biso ko tozomipesa respect te bamama mpo na nini ezosala biso pasi ezosala biso pasi tokomi lokola bajoue bajoue yango omoniki soki asakani na yo ake na mwana alongwe na mwana ake na mama ça fait mal au cœur Jésus revient bientôt to changer ba mama toluka nzambe toluka nzambe tomipesa respect ya bomama tomipesa respect toza bato ya secret toza bato ya secret Ngai nalobaka, mwasi akoki kochanger mobali, mwasi akoki kobaba mobali na mabele, mobali akomi clochard. Mpo na nini? Na pouvoir wana Nzambe apesa, po toza na pouvoir makasi, toza na pouvoir makasi, bandeko na ngai. Mais pouvoir wana Nzambe apesa biso, tozoyeba na kosalela yango te. Mpo na nini? Aolinga nayeba pourquoi tozosalela yango te. Mpo na nini mibali bakomi kosakana na biso? Mpo na nini? Toza bato ya mayele, hein? Mwasi ezalaka mayele na ye, ezalaka ya classe te. Mwasi azali ya mayele kati na, mpo Nzambe atia eloko moko ya secret. Eloko wana, yebisa bino, batata bayebi yango te. Atia mayele moko kati na biso, mpo tala, mama abotaka mwana ye. Mama so aboti mwana ye, akobomba mwana ye ti mwana ye akokola. Mama nde moto ayeba mwana wana aza ya Jean Claude, mwana wana Jean aza ya Antoine te. Mutu mutu, parce que toza bata mayele. Mayele wana siko, bapapa, bamama, pardon, eza wapi? Eza wapi? Mpo tokoma kokaba banzoto na biso na bana mike, bana 30 ans, bana 23 ans, bana 24 ans, bana ya nini, ya 40 ans. Wey, mpo na nini? Wey, wey, naloba ta anglais yango ndambo. Mpo na nini? Tokomi wapi? Toke wapi? Tozokende wapi na makambo oyo? Toke wapi? Oyo ezali ya deuxième lisolo nazobeta ya mibali bazosakana na bana na biso. Eyeli ngai lisusu na bino bato baya kopesa nga masolo. Bopesa nga su masolo te, nakomolemba ngo. Eyopesa nga kanda, ezobakisa basila motu. Naolinga yango su te, parce que naza mama, naza na bana basi, naza bana mibali. Nakolinga te moto moko asaka na mwana mwasi. Naolinga yango te, naotolérer yango te, naolinga yango te aucun jour, aucun jour nalinga te. Ntango naya kobeta masolo, bokasa ezi, nazala na esengo, nazala na esengo te. Esalanga mpasi, naoya liboso, esalanga na mpasi. Nabanda nde nini? Mpo ngai naza na mama, nabanda nde nini? Mais lokola naza na choix te, eza na mpona yeba na kolendisa bandeko oyo baolinga bakende na kokweya, kopesa conseil. Yo moto ozolinga okende na libulu wana, kokende te. Tala eloko eza liboso. Mais tochanger kaka te. Yango nalobaka, oyo akozala matoi ya koyoka ayoki, oyo mpe aza na matoi ya koyoka te acontinuer marche na ye. Ka nde baokende ka bana mike basakana na yo. Bana no bauta Poto, bana bato ya Poto baya kolala bana na yo. Mama, bana baya kozwa malade. Fais attention, fais très attention na oyo tozosala. Mbongo nano esala motu te. Mbongo, mbongo esalaka motu te, bandeko na ngai. Motu nde moto asalaka mbongo, motu nde moto asalaka mbongo. Mama, osalaki yango na Congo, ozwaki yango ebele, oye na Turquie, lelo oza na mbongo te, okomi kosalaki ndumba polise. Mpo na nini ozoluka nzela Poto mpo bana no bakota Poto? Mama, mbongo wana ozalaki nango na Congo, ata kate okokaki kotinda bango baya na mboka ata ya France obie Belgique. Mais yo ozwi 10, osangisi, oyo kobwaka bango na mboka Turquie. Baza na classe te, baza na avenir te. Bana bakomi éparpillés, ya mibali kutu babi koloba kutu te. Eza pasi, esa pasi, esa pasi. Naza mama, naza na basi na mibali, ezosala pasi makasi. Bamama, tobongwana. Bamama, tochanger. Sete mpenza, so omoni mwana yo aza na Kongo azo évoluer, laisse lui évoluer là-bas. Tika évolue na mboka nyonso avandi, tika évolue. Babi esika yo nia te, epesameli yo. Soki besika ya bonia te na mboka Kongo, epesamela bino kuna. Eza kaka Poto te. Nayebi te moto aya Poto te, napekisi Poto motu te, po frontière ngambo nakangi yango te. Njili mpe nakanga njili te. Mais mama, tala kaka avenir ya bana na yo. Ntango ozosala likambo, tala, tala baparamètre, tala mpe baparamètre. Est ce que likambo so nasali yango esala nini? Eloko so nasali yango epesa nde nini? Est ce que bango nyonso nini akokangisa bango boye, natina bango na Turquie, est ce que nazozwa solution malamu? Faut totala baparamètre. Tosalaka likambo na loyenge te. Kosala te mpo Jean Marie asali yo, mpo osala te mpo bana intel bazalaka na Poto, batinda bavoiture te. Bango nde bazwila bavoiture wana, boyebi te. Lelo kutu Poto échange, mpo ndenge akanda ntango akala, ntango biso tozalaki na baAllemagne, bato mingi bando tinda biloko, ezalaki na kimoyibi te. Nayebi yango te na kimoyibi. Mwana mpe moto akɔtaka magasin, abimi, bimi na télévision monene, lobi azwi, akangisi, atindi koli, atindi na Afrique. Toyebi yango te, toyebi yango. Bamama, yo sikoyo ozwa bana na yo, akotinda kaka mpo na lobi basunga yo? Non, na Afrique mpe kaka kuna, so mwana mwasi abali, aosunga yo. Otindi bango sikoyo na poto, baosala eloko te, bazotanga te, bana baza na bacondition ya bien te, bakoma kolala awa, lobi alala awa, ya basi babalaka na mibali ya poto, bapesa bango ba 10 euro. Ah, na bino bato bokendaka kuna kokende kolalaka bana bato, bokende pesa ba 10 euro. To changer nanu ko. Soko omoni oza na posa ya kopesa ye mbongo, kabila ata 10 euro wana. Obi te zwa, somba ata biscuit, somba ata lipa. Nzambe akokanisela yo. Yo ndeko ozotala nga, soki oza na mauvaise habitude wana, okende na bamboka ya bopaya kokende kolingaka bana bato, bana basi ya bato oyo baza na eloko te, oyo baza na pemba, baza na force te, baza na makasi ya kosala te. Ndeko tika, luka Nzambe. Na oteyo lelo, luka Nzambe. Luka Nzambe mpo Nzambe akokanisela yo. Diyo wana opesi bandeko wana, lobi Nzambe akokanisela yo, akozongisela yo ebele. Nabeti bino liso na poto, bato bazangaka. Nga la grande si nazanga, nateka milangi. Bao bayebi ke na poto bazongisa emo milangi, milangi bazongisa yango, milangi ya vide, eh? Bazongisa yango. Nateka yango, nazwa 3 euro et quelque, nasomba mapa na mai, nasomba mapa na mai, bana na ngai balia. Me lokola naza moto ya bolamu, nalobaka mpe nabetaka to, parce que naza moto ya bolamu. Lokola naza moto ya bolamu na banzambe, kozonga nazonga na ndako na ngai na banzambe, bana na ngai bakozanga kelo te, bana na ngai bakozanga lipa te, bana na ngai bakozanga mai te. Lela ndema nazwa mbongo moko, esika na mbongo wana euta, bandeko na ti lelo, ça fait déjà 4 ans, bisika mbongo wana euta nayeba te. Me nazangaki, nazwaki yango parce que nasalaka bolamu. Bisika mbongo wana euta, so nayebisi bino somme ya mbongo wana, boganga. Mbongo wana bisika euta, ti lelo nazwa ata lettre te babisa biso ke ezongisa mbongo na biso. O te, mbongo na biso eza boye. Nayeba na makolo bisika mbongo wana euta eza te, parce que naza moto na motema kosala moto bolamu. Nasalaka bolamu sans blague, na motema mawa, nasungaka mpenza. Yango soki ozocontinuer kosala bolamu, ndeko na ngai, nalobela par rapport bandeko oyo bazoki esalaka mabe, soki ozocontinuer kosala bolamu, Nzambe afuto. Ngai nazwa lifuta, nakuta mpe mbongo na compte bancaire na ngai, nakuta 4500 euro. Bisika euta eyebana te ti lelo, parce que nalela, nalela mpe apa ya Nzambe, nalela mpe, navandi mpe naolela Nzambe: mpo na nini oyo ezokomela ngai? Bana bazanga lipa, natangisa mai miso. Kolela te, eza kolela. Ngai nalela, mai ya miso esanganaka na miyoyo. Nalela pa ya Nzambe parce que nasala bolamu na bana, nasala ngai na bango, nabetaka tolo babi fo toloba bolamu na biso. Nzambe ayebi motema na ngai nde naloba bino, nayeba Nzambe ayebi motema na ngai koleka moto nyonso. Nayaka liboso na bino pamba te. Ngai oyo akoya ojuger na nga, juge na ngai, mais je sais ce que je fais et là où je vais. Nayebi, Nzambe ayebi place na okende. Yango tokontina kosala bolamu. Botika kokende osaka na bana baninga, botika kosaka na bana baninga, mpo Nzambe un jour akobeta o. Nzambe mpo abeta moto asengaka permission te, aosengo permission te yaya, aosengo permission te. Akobeta mpenza. Omona mpenza likambo moko osala, osali boye, ezosimba te. Okende koluka mosala boye, ezosimba te. Okende kokotisa baCV quelque part boye, bazwa kona mosala te. Nzambe aza kobeta yo mpo comprendre. Bokasi Nzambe apesa, abetaka ndeni? Nzambe abetaka à travers makambo biso tosalaka. Ovandi na ndako ya libala boye, omonaka mpenza ke obotaka te, mais yo mabe na yo kaka kosala bana baninga mabe. Yo kaka kosala bana baninga mabe. Omona mwana moni e, nasepelaka na ye te, mwana na kutu nalingaki te, entele kutu nasepela ye te, mama juku nde aza wana, nayina ye mabe mwa ye te. Yo wana ovandela kofinga bana baninga, ofinga na bana mama jo, ozwama bana mama la grande, osangisa mama la ei, ye kutu nde aza na i, bomona ye ka nde azala bana na ye. So mona bana na ye, mama, ntango yo ozoluka mabota, yo ozosusola bana na nga, ozosusola bana mama jo. Ntango yo ozoluka mabota, yo kasi Nzambe apambola o, Nzambe akomono te, Nzambe akopambola o te. Ndeko na nga, Nzambe akopambola o te, Nzambe akopambola o te. Nakobeta bino lisolo moko, témoignage moko, témoignage te, mais lisolo moko boye ya ngai la grande. Nazalaka na yaya moko na Afrique wana, tokoti Angola. Ya wana abandi olinga nga te. Ya Polina, nayebi nkombo na ye, ebosana nga te. Yaya wana bandi olinga nga te. Yaya wana so amoni nga kaka kofinga nga, kofinga nga. Alingaka nga te, alingaka kuta osentir nga te. Soki tozali bacamarade na mwana bango ya mwasi, soki nakeluka mwana bango, kofinga nga: "Longwa, miso mabe, oza elongi mabe." Yaya wana afingaka nga kaka. Oyebi eloko wana esalaka, eloko nini esalama? Yaya wana, natuna yaya wana nde naza na mboka na Belgique, natuna: "Ya Poli nabota, abala?" Babi ya Poli abala te. Abota te, amona moto amona te. Po abandaki kofinga nga na ndenge moke te. So azofinga nga fo nalela. Fo nalela banda olinga osentir nga te. Azwa mpenza libala oyo babengi libala mpenza place ya malonga, me mwana na te. Basakana na bana baninga te. Basakana bana baninga te. Nga nalobaka nga nasalaka motu te, nakofinga mwana moninga te. Nasalaka motu te. Ni motu nasala te nakomona mama Joana, eh mama Joana alakisaka nini nao? Mama Joana mpenza ye nini nao? Baba soki nano okufi te, Nzambe nano asilisi kosala yo te. Nzambe azosala oka nde naza la grande. Nzambe nano asilisi kosala nga te. Moyen naseka moninga eza te. Nakoseka moninga te mpo Nzambe nano asilisi kosala ngai te. Nzambe nano asilisi kosala ngai te. Yaya wana abota te. Ti lelo aza na libala malonga me mwana aza te. Kofinga bande ofinga nga soko oyoki kofinga bande ofinga nga bandeko na ngo otangisa mai ya miso. Ngambo nazalaki na mwana moke, j'avais 12 ans à l'époque, j'avais 12 ans. Mais bande koso kofinga nga mpe akofinga nga mabe. Mwana mosusu soko na nso na otya tete ozwa akozwa mpe mai na pompi na bango azwi asopeli nga longwa. Abanda oyina nga koyina azali mpe na haine na nga na motema na ye yaya wana. Nabosana nkombo na ye te yaya wana. Azwa libala malonga me mwana aza te. Yango nabela na vie toyeba kosala bolamu. Kosala bolamu efutaka. Tata yo ozokende olala bana baninga tika. Po ata lelo oyo oboti te, ntango yo kobota bana na yo, un jour obota bana na yo, bana na yo mpe bakosakana na bango lolenge oyo yo ozosala bana baninga. Oyo tolonaka, tobukaka ngo. Oyo bateke ngai naza na ngai na jeune, hein. Nabali nanu te. Que ça me fait? Esala nga nini? Ça me fait rien du tout. Papa, okobotaka bana. Bana wana bakofuta makambo oyo ozosala. Po bana biso bayeba na kofuta makambo na biso te. Totika kosalaka mabe na bana baninga. Totika kosala mabe na bana baninga. Nga ba nga so finga finga nga, me kofinga bana na nga te. Kofinga bana na ngai te. Parce que mama, nayebi kofinga bana baninga efutaka nini? Efutaka nini? Nazala pe na ntina koyeba ya kofinga mwana moninga te, po nasalaka mutu te. Nasala na mutu te. Nzambe ka nde mutu aza makoki ya kosala mutu. Ngai naza makoki ya kosala mutu te. Pourquoi nake finga mutu? Pourquoi nake finga mutu? Nakitisa mutu. Nakokitisa mutu te, nakoki kofinga mutu te. Bandeko na nga, toyeba kosala bolamu. Bolamu, bolamu eza malamu mingi.